Bon, en réalité, en quelque sorte, esalanga pasi parce que omoni mère na biso Manike aza na bana oyo akolisi déjà mikolo mère na âge oyo aza nango wana ako revenir sur na babeza bagenre oyo te parce que yaya wana aza na 24 ans d'âge aovivre na mama 48 ans. Non, quelque part ça fait très mal au cœur. S'il vous plaît, maman aza na 48 ans, l'homme jeune wana aza na 24 ans, bolingo eza incompatible. Ya âge ya mama eza incompatible. Prince aza mokolo ya Prince Babia, aza mokolo ya bana na ye nyonso. Te, R9 aza mokolo ya Prince Babia te. R9 aza na 24 ans. Ntango na ye boulot, moto akanga biso photo wana Yang Katuku l'ingénieur. Tala, tala kaka mutu aza na mariage Karine Mokonzi, mais azwa photo na biso wana ya bis na Manike, aposta ngo na page na ye. Pembe na yo. Très bien. Bayi babotoli yo mwasi na Manike. Nkolo tonga, aye korécupérer tonga na ye. Non, non, esekisi ngai, c'est fort, nayebisa oyo esekisi ngai, esekisa nga fort. Ça veut dire baquestion yango to question yango, promouvoir baœuvre ya artiste ekozala bénéfique ata lelo te lobi. Oyebi ke Gali Garvey abima quatrième na Vodacom Best, même place na Prince Babia, quatrième parmi les cinq premiers. Mais lelo oyo Gali Garvey baexploit azosala, G6 oyo abimaka premier asala yango te. Les humiliations que j'ai tolérées, cela n'a pas suffi. Papa, simba siko. Nyama na mutu me fwana. Nyama na mutu me fwana. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Très ému de savoir que vous êtes tellement nombreux en train de nous suivre de partout, fidèles, aimables téléspectateurs de Congo Winner Télévision. Bienvenue dans notre émission Tolobela, présentée par moi, votre humble serviteur, Milik de la presse congolaise. Merci na ba diaspora nyonso ndenge bozwi libaku ya kokota biso na bandako na bino sans permission à travers votre émission Tolobela. Merci na bandeko nyonso bozo soutenir biso de loin ou de près. Merci na ba vrai vrai nyonso ya Milik de la presse partout dans le monde. Merci na Madame Sarah Kabunji, la Cléopâtre, moi c'est Aleki Ngolo na Mwindo. Un grand merci aussi à celui qu'on appelle Infinity Fifri Vassim Bassale, Star Angel Yatania Mukoko. Un grand merci aussi à l'international Jenny S. Mais lui c'est mon préféré DJ Carlo, mise en place depuis ambassade Bayaka Kadi. Merci pour le soutien. Très cher abonné, aujourd'hui dans notre plateau, je suis avec des longues jambes, avec qui est déjà toi sur la première par rapport au thème. Quand on est Sarabino, l'actualité nous oblige, biso de dire la actualité, avec qui est déjà besoin de comprendre Pembe Otozabeta, na micro ya Miliki de la presse. Adida Lumumba, l'homme la taille S, ceux de Zam, nous font les langues déjà plateau. De longues jambes. Bonjour et bienvenue dans notre émission. Miliki, Toujours. Toujours. Blague donc très ravi aux en plateau na et puis merci. Na abonné tout il y a Congo Winner Télévision, abonnez-vous massivement, partagez, likez, commentez aussi et on descend la to ba ah to sala mabe to améliorer prochainement et sala kitoko. Merci déjà à Willy Moucheni, Code Mboka depuis Libanda Mboka et puis merci na gentil son bourgeois mon vieux. Merci na boutique d'habillement MHLMB na Bandal na Sundi, na Willery Resto Bar na Beni Londala. Honorable Justin Mompolo, honorable président Christian Mukutia depuis l'Espagne, pourquoi pas na ça bana ya de partout, planète les débonnaires, place à Olala ya bien, salle des fêtes, avenue Victoire A8 en face à maison communale à Kalamu, et puis il y a Bruno Lubi Kambon à propre, bon séjour déjà dans la capitale boss. De longues jambes, toya mbang mbang pour nous pour babonner na biso bakomela ki biso. Très bien. Toya to sur la pembe na yo. Très bien. Bayu babotoli yo mwasi na mani. Nkolo tonga, aye korécupérer tonga na ye. Non, non, esekisi ngai, c'est fort, nayebisa oyo esekisi ngai, esekisa nga fort. Ça veut dire baquestion yango to question yango ezozongazonga vraiment na badifférentes émissions oyo nazo défilé. Puisque toyebi ke yo ozalaki déjà na mare, mais un moment Te, rien, rien, nde mokolo bo azalaki libanda mboka, aye korécupérer loko. Non, nga nazala na Manike mwasi na mobali te. Ça veut dire j'ai travaillé avec elle na Manique de John Tokos officiel. C'était vraiment ma maman oyo nazwa temps ya ko Ta maman. travailler na ye, ma maman. Ah bon? Na banda obenge mare, soki otuni ye longue jambe t'appelait souvent qui oyebi so abengaka nga kaka maman. Donc ça veut dire c'était vraiment na temps oyo po biso nde mpe nayebi oyebi nanga te ke Sikoyo sikoyo ye asala émission, alobaki. Longue jambe amwana nga oyo tosala ye wana ezala base. Donc ça veut dire azali mère na nga oyo na travailla na ye, photo bato bamona wana ezala base. Ezala base par rapport ya actualité po série oyo tosalaka base wana ezalaka série ya fiançailles ya Karine Mokonzi na papa na biso Evi Kikuli. Très bien. Père ya Baarieta. Napesi ye bambote na mariage ya Grâce Temo na aventurier ya Panzo. Sikoyo Non, pardon, retirez-moi aventurier puisque oza kasi basala libala na suka nango esimba te, aventurier te. Donc ayaka mpo embrouye ndeko na biso internet, esimba nango te. Puis Grâce Temo azo avance na makambo na asalaka. Passeport rouge, je te salue là où tu es en train de me suivre. Esalaka sikoyo na temps wana page to toile ekangaka actualité makambo ya Grâce Temo, Karine Mokonzi, Grâce Temo, Karine Mokonzi. Maniki abanda oloba masusu te. Tovanda boye, vie Zoro Mabiala abenga, atutinga bwana Manike na bi totosala kuta émission moko sikoyo na Aurélis wana pa, parce que base na biso mayaka na Aurélis. Tovandi kutu, tobule nde nini, tose séparé. Abi ah, mais Manike akobule tiana ome libre, natie me libre. Abi ah, Manike ndeni calme, santé bien. Ah, wana vie Zoro Mabiala, les news des stars congolaises, Marie-Laure Mwaka aussi, je te salue. A proposer ce que Manike, est-ce que okosala eloko moko boye te ezala en rapport na actualité oyo ezolobama? Nde Manike avanda bule, tosala yango sikoyo lobi nango ntango na ye bulo. Moto akanga biso photo wana, Yang Katuku l'ingénieur oyo azalaka ex jo ya Manike, nde akanga biso photo wana. Manike azwi yango, atia yango na statut na ye. Nayebisa yo, epesa oyo ekokaki kopesa, eboma oyo ekokaki koboma, ebouleverse. Tala, tala kaka, mutu aza na mariage Karine Mokonzi, mais azwa photo na biso wana ya bis na Manike, aposta ngo na page na ye. Donc mutu tout atia ngo na page na ye, et puis ekanga bapage tout, et puis yango nde ebotola succès ya makambo ya mariage ya bagrâce Temo, fiançailles ya Karine. Nayebisa yo, bato sikoyo bapenche to bato bapenche, mare acomprendre ke ekomi okende lokwa ya solo, esalaka famille na ye baobenga, esala mabe. Nde osala sikoyo sortie médiatique, adémentir yango. Bato mpe bazali na motema ondima, bandimi. Bato mpe bazalaka bata okosi, baloba mpe bongo. Et puis idango ekenda mpe ti lelo. Ça veut dire ti lelo bato bandimaka kaka teke ezalaka base, mais en réalité définition ya base eza réalité sur scène. Salango ndire ya solo, mais eza lokuta. Donc c'est un peu ça. Mais yango mpe sikoyo nde eza boye, eningisaki biso mpe mwa moke, surtout na Congo Winner Télévision. Très bien. Moto ekoluka siko mbangu to comprendre te, douleur tolamuki. Yango namoni appel ya Lumumba, mbango na héros national wana, makambo. Tovanda na palais te. Siko nini oza tobi non, fo mo mobali wana alekaka. Très bien. Bato bakomeli komeli biso, tobi c'est bon, wana ndeko na biso apalais, tokima na mbango. Très bien. Bon, maintenant tolongo siko page, tomoni ke ezalaki nango bese, bien sûr, mais bravo na scène wana par rapport mpe ekotaki mwa fioka. Merci. Ekotaki. Ekota, ekota, ekota. Ouais. Ekota. Mais lelo soki okotala ta mère aujourd'hui na papa ya sika, tobengaka bongo mpo mobali ya mama babengaka ye kaka toujours Papa, ouais. quel que soit âge. Ezo na ngambu nozongo ndeni bazweli yo siko papa, retour à papa, oyo bomonaki botikaki, ça fait bail. Lelo ya kozongela mama, bazongi na bango mpe na kimia nyonso, internet yango so eziki. Bon, en réalité nga en quelque sorte esalanga mpasi, parce que omoni mare na biso Manike aza na bana oyo akolisi déjà mikolo ndeti biso. Toa bana adoptif, ça veut dire tozwa chance ya kovanda na mare, ya kotravaille na mare, aadopta biso na mosala. Mais bajonathan Kadima, baprince Babia, baanandonga, la fille du roi que je salue, batom Yumba, bayebi ke mare na age oyo aza nango wana akorevenir su na babeza bagenre oyo te. Ça veut dire mare moto aovivre na ye love wana eza incompatible, parce que yaya wana aza na 24 ans d'âge, aovivre na mama 48 ans. Non, c'était quelque pareil. Part ça fait très mal au S'il cœur. vous plaît. S'il vous plaît, maman aza na 48 ans, l'homme en Jeune wana aza na 24 ans. Bolingo eza Donc, moitié incompatible. ya âge ya mama. Eza incompatible, eza incompatible. Mais maman- Yo kutu nde osali calcul ke eza la moitié. Oui. Incompatible. Mais mama ye moko aleki na ba différents chaînes, alobi ke garçon wana prince aza mokolo ya Prince Babia, aza mokolo ya bana na ye nyonso. Te, R9 aza mokolo ya Prince Babia te. R9 aza na 24 ans, aza camarade ya Prince Babia. Et puis nga Prince abanda oyebisangaki ya bakola na ye, parce que mare azokomisa mokolo nde ye. Donc seke akomi olongola na age na ye ndambo, abakisela ye, aosala bongo. Soki osala bongo, soki osala mabe, parce que lelo oyo bayamba mwana ye Jonathan na badifférentes émissions, batuna ye: oyo mama bino asalaka, est ce que bosepelaka nango? Jonathan alobaki tosepelaka nango te. Donc ça veut dire mare ayebaki oyo asalaka, bana balingaka yango te. Lelo oyo Manike fo asalaka nde promotion ya Prince Babia. Oyebi ke Prince Babia auti obimisa Balancer, une très belle chanson. Clip wana moto asali yango HB. Et puis Boubou Lito, Aigle de Kawele, patron, bazalaki derrière pour nous soutenir artiste. Mais promotion esalama te. Talaka Manike aprétendaka ke ye afulaka ba artiste. Mais ba français balobaka la charité bien ordonnée commence par soi-même. Mozo kofula mwana o te, eza bénéfique te. Yo kasi lelo oyo ndenge olobelaka Fally Ipupa bato boyi te, c'est un artiste congolais, abeta na Babia, akunda Babia, machin machin, ba explication pesaka. Mais yeba ke Prince Babia lelo so akomi na niveau ata ya ba Gali Garvey. Moto ako bénéficier makasi eza Manike. Parce que opeloka obi na s'attendre ba niveau wana te. Ba niveau wana Prince nano akomi yango te, aza nano, aza na ebela osala. Ebela kosala pena. Donc ça veut dire Prince Babia bayebi ye kaka Prince Babia mwana Babia mwana Manike. Mais na ba œuvre, mana œuvre oyo te bako tsango na terrasse à Lemba sans que bayebana na DJ. Po banzembo mosusu batiaka ya baartiste musicien mpo bayebani na DJ. Ayaki na butu atikaki nzembo nde soki akoti batsango. Mais sikoyo tokeka na Prince mpo ba place moko bayebi na bango ye te. Nzembo na eza te, baluka ba télécharge yango abonnement mpe yo yebi ka nde ezalaka mwa genre. Donc ça veut dire ngai nalingaka Manike so aleki na émission ata na ebandeli alobi te, ata na suka alobaka mpe ke bato tu oyo balingaka Prince Babia na oyo balingaka nga basabone na page officielle ya Prince Babia Gentleman et puis na YouTube ya artiste basomba balancer et osala bien. Mais aucun jour namona Manike asala émission ayebisa bato basabone, aucun jour namona Kisinjor asala émission ayebisa bato basabone na page officielle ya Babia. Ça fait très mal. Oyebi démarche oyo nasala yango ntango nasali émission moko nalobeli par rapport ya Kisinjor na Manike fo basalela Prince Babia promotion, page moko eyiba yango etsango epesa oyo ekoki kopesa Kisinjora mère nanga leader américain abenganga mpe nayebisi nga longue jambe makambo olobi eswi nga esali nga mpasi na comprendre ke toboyaka koprivilégie mwana na biso, toprivilégiaka bana ya bato mosusu, alors que la charité bien ordonnée ndenge olobaki na émission commence par soi-même. Donc en quelque sorte ça fait très mal ya komona ba Prince Babia aza mposa mère a soutenir ye na promotion, mais mère a commencé à naye ba beza osa ba délire moko boye oyo eza bénéfique te. Ça fait très mal au cœur et ça passe makasi parce que bato tonga na osala démarche moko ya boye baomona on dirait na osala yango na kimotema mabe to na osala na ndenge moko, or que na osala yango par souci ya ndeko na biso artiste Prince Babia, to promouvoir ba œuvre ya artiste ekozala bénéfique ata lelo te lobi. Oyebi ke Gali Garvey abima 4e na Vodacom Best, même place na Prince Babia, 4e parmi les 5 premiers. Mais lelo oyo Gali Garvey ba exploit azosala, G6 oyo abimaka premier asala yango te. Po lelo so oyebisi nga otuni ata mwana mwa moke oyebi Gali, aloba nayebi Gali. So otuni oyebi G6, aluka nde nani, ozo comprendre. Donc ça veut dire Prince Babia soki azalaki na bato baosala promotion ya bien, mais lelo oyo ta mosusu tozolobela ye, mais tellement mère azo se laisser faire na babase mo oyo eza nango bénéfique te, yango retombe ezozala boye. So tozongi mokie oyo sumani kasali eza base ou bien eza réalité? Te, wana réalité. Wana réalité. Wana aza John na ye bavivaka déjà banda kala. Ye ase déplaçaki nde akendaki Chypre. Akende Londres. Chypre, Londres, yebi Londres, akendaki Chypre. Et puis Chypre yango wapi? Du nord, du nord kuna sikoyo ezalaka na mire moko batia wana, moto ya du nord moya akende France eza te. Oh. Yango ye awumeli kuna ti. Bon, sikoyo yo confirme biso ke azali de mobali bande kovivre na ye. Siko comment ça fait ti opesi âge ya 24 ans? Siko azalaki na âge nini balingai na Manike? Na âge nini avoyageaki? Na âge nini pozonga mboka? Na âge nini po lelo akosa 24? Yaya wana ake Chypre, depuis ake Chypre so asali temps ebele, asali ba 7 mois, 6 mois ou 7 mois na Chypre. Oh, awumeli te na Chypre. E nafa ozoke Chypre kaka lobi lobi Jerry Cobetox. Bon, naloba Jerry Cobetox te, bo Manike oluka ye pamba, mais bato ebele bayebi ke ndeko wana ayebi mpe kokosa obelingi okoma ya solo. Zela, Zela international journaliste yango, mais je te sali na bien. Pardon papa, topemba na place oyo nana mposa objectif biso. Topemi. Ah, bato balingaka pembe. Esima wapela pangisa moto. Omoni, ah, bato bayelanga mpe ti na WhatsApp. En tout cas il faut mema yango boye boye, donc nga nde moto baretombeke epa na nga. Très bien. Mobali wana Manike aconfirme biso vivant na ye banda kala. Mobali avoyageaki, alakaki libala, ake koluka soki ayeba kobalana. Cette fois-ci baprépare mariage na bango. Soki awumeli 7 mois, 7 mois wana sikoyo na 7 mois wana yo nga mposa nange eza boye, question eza boye: balinganaki quand? Po ezoconfirme biso 7 mois, Manike abi avoyage, ça fait bail. Manike na R9 soki basali temps ebele na bolingo na bango, bakosala ba 4 ans. Baumeli makasi, baosala ba 4 ans. Mais moi, je parle de voyage oyo awuti, asali 6 mois ou 7 mois na voyage oyo awuti. Donc ça veut dire c'est leur première fois à voyager, ndeko wana. Première fois na voyager, awuti Chypre, awuti kotanga. Tellement na Chypre kuna bana ba problème oyo ndie so guerre so nini, yango ndeko azongi nanu ayeba so esili, azonga lisusu. Mais ce que mariage neti ya Manike na ndeko wana eza incompatible. Mpona nini? Omoni ndeko wana lobi lobi akosala na posa mpe mwasi abotele mwana. Parce que Manike aza na 48 ans, kala mingi te ménopause, aozwa mwana ngo wapi? Mwana ozwa wapi? Oza maloba mabe. Te, na maloba mabe te, naloba vérité. Mwasi ya 50 ans to ya 49 ans abota sera baana ya lelo oyo. Ah! Yesu eza azonga kala epe azonga na kanda bobeta avant akufa ntina basete. Yo ozwa temps yo ovanda na Manike trop par rapport na biso. Est ce que c'est vrai que mama akabelaka mibali mbongo? Makasi. Yango Mara wana akabela ye wana mibali. Diembele na ye mpo na shaba. Yaya oyo awuti okima ye récemment awa, Yanka Tuku, ye moko nde alobaki ke akima ye na mbongo ti aescroka ye l'art. Parce que l'art wana euta wapi? Naoboya kodévoile mpo eza TV, mpo eleze moto atindaki. Non, déjà obeta de bapembe. Te, ekoleze sikoyo moto atindaki yango aza autorité ya mboka, amonake na odévoile l'art mo oyo atindaka eza vraiment propre te. Mais l'art wana euta na majabu ya bakelke bato moko ya majabu nde bapesaka Manike l'art mpo na promotion ya makambo ya majabu, série vaseline esa gaz, vaseline, vaseline nde bapesaka Manike mpo ase taire. Donc eza lokola bakanga ye monoko nde esalaka ke tokende kozwa l'art wana. Batinda l'art wana na code oyo mbongo wana eyela, mais ya na identité na nga. Tozwa 3200 $ ya ba 20 $, 20 $ na 14 heures na Bandal, na Ntiri Western moyaka na Ntiri na Bandal, 3200 $ ya ba 20 $, 20 $. Mais ndeko wana alia mare 1400 $. Mare apesaka ye na boule ke akende osomba daya biloko ya libala mpo babalana. Ndeko, ntango biloko ya libala ekoki, accompagne ke ekolo bamanike na ekolo ya mwasi ya banda linga bala eza nango meme ekolo ka biloko wana ake nango kuna abala, avansa na makambo. Oseki nini? Seka ye malembe, mare na oti. Ndenge noseka mare te, noseka yo. Les propos tenus, hein, s'il vous plaît, mes frères, tu évolues. Donc ndeko atomba na mbanda ya mare, nzoka bazalaka ekolo moko. Ka biloko asomba ya Manike ake mpo obalela ngo mutu mosusu. Merci, très chers abonnés de Congo Winner Télévision. Je vous rappelle, de notre plateau, je suis avec l'homme avec qui tous on l'a fait même par rapport à game. Ok, na bien frère. Toroke boye tout ça sur le stade Martyr. Manike dozo entre parenthèses. Ata parenthèse, tokangi yango. Bomba wana malili na frigo. Tozonga. Togarde yango. Lelo kulutu Félix Wazekwa autaki ko se produire dans le stade Martyr le 12 septembre ya mois oyo tozali. Ah. Pardon, le 12 août ya Août. mois oyo tozali. Ya mwa oyo eleki. Ya mois omoni drogue amanike nde ekoti ya mwa oyo eleki. Non, le 12. Le 12 ezalaki ya mois oyo. Ah, ya mwa oyo. Eh. Senga mpe nde na bando ovanda mingi bakwiti ya drink biso na biso. Respect le moment, s'il vous plaît. Très bien, très bien. Par rapport bandeko misusu, internet lisusu eziki awa. Misusu bafélicité kulutu, misusu kofinga epai, misusu elamba kulutu alataki 185 €, livraison gratuit. No misusu balobi na bandenge na bango. Tozalaki nango kuna kotala stade Martyr wana. Okoki kobetela vie maboko ou bien okoki koloba nini so otali ya caméra dila Lumumba? Bon, nakobetela courage ya vie maboko, mais en réalité courage ya vie. Courage azalaki abeta. Ça veut dire vie, c'est un courageux oyo asignaki eloko oyo nano akomaki prêté ya ko se produire kuna. Omoni stade de Martyr, yaya, 80 000 places, eza aventure te. 80 000 personnes, eza aventure te. Donc ça veut dire vie awelisaki kosigne eloko moko oyo azalaki nanu prêté. Soki tokomema ngo ta mosusu na bongo, mais ce que eloko oyo eza lié na piaka ya vie eza départ mpe ya baartiste mission balongwaki mpo baza batête d'affiche. Moto lokola Gesac Chipo aza tête d'affiche ya Kitira Pays Vie, moto lokola Jos Diena, baza bamarque déposée, bato lokola ba Ceden Play basali trop na Kitira Pays Vie. Ça veut dire apport na bango mpe elingaki ezala bénéfique na concert ya stade de Martyr, mais tellement bazalaki te, balongwaki déjà, ezalaki mpe mwa faillite. Et puis vie anégligeaki promotion. Vie asali bena promotion te. Ça veut dire, selon vie, amonaki on dirait concert mo na Mayalos, or ale stade de Martyr. Vie asali Carnaval te oyo baartiste ebele basalaki. Ça veut dire nazoyoka kutu chroniqueuse moko ayamba yanga tuti nga asalaki carnaval kota Tshangu, donc vie abetaki concert ya Tshangu. Fallait na bapano, fallait omonaki ebe te, nga mpe koto na mbinza namonaki ye te. Donc ça veut dire vie asalaki carnaval te. Et puis vie asalaki conférence de presse consistante te. Vie akontaki mingi na bato ya ba TV. Exemple moko atypique, soko tourne na Papi Mboma, émission Lelo Jeudi. Akota dimanche. So tourne na Mami Lela dimanche. So totourne na yo lelo lelo kaka. Merci beaucoup. Donc ça veut dire vie asous-estimaki mbisi ya moto moko alandi ngolo, omoni ndenge batioli na mai. Et puis félicitations à maestro Fabregas na courage oyo azwaki ya kosauve vene Matete, parce que sans Fabregas vie ta mosusu elingi ozala mpe mabe. Mais maestro Fabregas alakisi vie toa bana Matete tokufa elongo malgré tout. Vie Rambo 13 à Quartier Latin. Mais bana Matete yango mpe, bien sûr, tofélicité Fabregas. Tomona ba imper fai bakota makambo, abetaki nkara. Na comprendre te, ba imper bana mabe. Bana Matete. Ebi mondenge kisi mpe esila papa. Banono fuji babeti mambango kara. Junior Wendo kuta ye babengani ye. En tout cas makambo esalami mabe. Et puis nga namonaki on dirait concert ya fe Wazeko yalaki concert militaire, bapolisier bazalaki ebele koleka bafani. Naofilme likolo kaka bable ble ble na efface yango ble boye ndenge nini ezalaki teni exige. Et puis kisi nzoko alingi aboma nga abi azali na deux paquet ya billet maokabwela bato baoboya na moko kozwa. Ye na Janvier. En tout cas mangoke oyo akonda oyo Janvier oyo mwana akokufa na prison mwana. Ngabi naosepela nde te niama oyo ya Janvier oyo zala na benge na niama ngo na zela zela. Ah, koma bokokabela bato biye ofele bolinga te. En tout cas nzoka na bien nzoka asala bopoka aliaki te. Kofi abenganaki ye na raison mpena bio. Bien, toke mpe na tozonga siko. Koffi Olomide azalaki parmi bainvité oyo vie Wazeko atielaki motema, mais en plein concert vie azwi pepo akini. Te, vie mwana na ye abalaki, mwana ya mama Rifa abalaki. C'est normal. Kofala pusa ata date ya fête wana. Te, okopusa date na fête ya Afrique na poto na pays de droit ofuta opusa feti bapusa feti awa meme ata biso wana nde ezalaka matanga mo elingi obima yaya poto nde mokolo oyo ebimi na poto ebimaka. Eh, wana pays de droite papa, yo pusa jour ya feti. Koffi Olomide aza na problème te. Koffi Olomide aza na problème te. Koffi Olomide, c'est un artiste oyo autaki ko se réconcilier na Félix Wazekwa. Tomona ye biso moko, parce que nga na conférence de presse ya Opire nazalaka na Fleuve Congo Hotel, tomona ndenge baartiste base réconcilier. Donc ça veut dire Koffi Olomide azalaki na faute te, parce que tombaki na temps ya mariage. Et puis makambo ya Koffi Olomide na ya Fally Ipupa ondike ekende moko. Fally auti obalisa, Koffi mpe abalisi. Fally mpe auti obalisa te, Koffi mpe abalisi te. Parce que différence na bango eza nini? Koffi abambi mbongo na mariage ya nièce, mais bato bango bafali akende na mbongo ya mariage wana na maison ya Balmain. Kongola motema mabe, mbongo afeti bakende wana maison Balmain. Mais nous, quand tu parles, nayaki na maison Balmain, où est le mal? Koffi siko mbongo azwaki, atie nango na poche, apasi ya ye mo ayaki nango abandi obamba bato. Sikoyo bakolo bavrai noko nde Koffi ya solo. Mais misusu mpe balobi o mais mbongo afali toyebi te so eza ya kisi nani akolia yango. Mwana kazi na yo abali mwana bino ya liboso, okoki kotia ata mbongo ya jete esali wana nanu yango te. Bon, nga nayebi te mpo biso toalaka poto te, tomoni yango kaka normal. Mais bango moko bato ya poto bacritiquer na salle, bacritiquer fête Fally maboko makasi, mbongo nde ya kisi nani akolia mbongo no juste po mwana na bino ya liboso. Bon, nga mpe na ngai nandimaka teke bafali baka na balaka kisi, parce que mosala osala emonana. Très bien. Ça veut dire soki ake kose produire, mbongo ezobima ya cachet ya contrat tozomona. So bazalaka na mbongo ya kisi, bon, nayebi te, mais bambongo ya bafali na bafere tomona mpena ke c'est à travers production nde azwi. Mais pourquoi pas tiaki yango na fête ya mwana bango? Obi. Kwani te atiaki ata ndambu na fête ya mwana bango? Bon, peut bon, Fally azalaka mutu moko oyo asalaka makambo na discrétion. Peut-être mpe atiaki na enveloppe, apesi yango na ndenge akundolo mpe po ye alingaka vraiment makambo nete bato bayeba. Mpona oteka kozwa temps ofana na Géri Kobe ayebisinga Fally alingaka makambo nde ezala na sous-sol. Ata kabeli yo mbongo alingaka te oloba te. Ye alobi ata kabeli yo mbongo alingaka te oloba. Alokola Yesu seri moko asala bikamisa mingi, oyebisa mutu te. Ye azalaka bongo, ozo comprendre? Donc ça veut dire artiste Fally Ipupa, c'est un grand artiste congolais oyo toko sous-estimer te, mais en réalité baza ba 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 autorité morale ya musique ya Congo, ça veut dire bakomi na ba mot à dire na musique ya Congo. Il peut dire eloko moko boye etikali mpe gravé, etikali mpe accepté, donc c'est un peu ça. Merci de longue jambe, tokomi na biso dia kochite, mais affaire ya Vivendi awa nayebisi yo confusion. Hein? Confusion oyo notre artiste numéro 1 de la République démocratique du Congo, il paraît asigna na ye kuna te, mais bawario toujours tozolala te, ntongo, midi, pokwa. Bravo na bawario mpo toujours attaque ya ndenge Aigle moko alobaki, le wario toujours attaque. Ozomona mpenza ke bazolala te, bazotake. Donc basignaki na Vivendi, ok, bavérité bimi, le mutu kuna asignaki na ye te. Bon, Vivendi yango aire moko ekoma opesa biso mwa contradiction. Ça veut dire directeur ya francophonie aye alobi makambo mosusu, directeur adjoint aye alobi makambo mosusu. C'est que bango mibale baza nde na confusion. Sikoyo bazala na confusion ndenge nini basalaka makambo na bureau moko? Oyo aye na liloba mosusu, aye na liloba mosusu. Sikoyo ngai oyo na retenir, nayebi ke Vivendi sous-traitance nango eza eloko wana mosusu baloba kombo wana, po babiloko wana nyonso ezalaka na France, ezalaka te. Donc ça veut dire baartiste na biso baza bagrand artiste, makambo na bango tokoyaka nango na batina niveau ya bamédia. Monaki ve na biso Israel Mutombo azalaka nde jaloux ya Fally. Olobi? Ve na biso Israel azalaka jaloux ya Fally. Par rapport vie asala makambo kaka na makambo ya le contraire ya Fally. Ça veut dire makambo ya Vivendi elekaki nango, bato esi bandimaki na bango, mais vie aye kaka kokundula eloko moko boye bato ba. Donc eza lokola Yesu aye kosekwisa Lazare. Mais journaliste azwaka information na source wana, akondamne kulutu te, peut-être mpe source ebengaki ye. Bon, il y a des choses oyo toko s'investir sur yango, il y a des choses aussi oyo komona ke moninga esi agagnaka gagné, mais ndeko azongisi yango kaka mpona ko susciter kaka haine moko boye na bandeko na biso bagaulois, baya mpe kofaire face na Fally, batenir bapropos oyo bazotenir. Ça fait très mal au cœur. Omoni lelo oyo biso tozalaka bato moko boye, tosakaparaka, olobelaka motu moko boye kaka, mais lelo tocomprena que être libre, c'est mieux par rapport à être stationné ou s'accaparer na motu moko oyo mpe eza nango bénéfique te. Donc je pense que baartiste na biso basalaka mosala na bango bien. Lelo fierité to Fally Ipupa ndenge akenda kobeta baconcert na libanda mboka, ou Ferre ou Héritier ou Bina Filo, Patrick Beckham, c'est le Congo qui gagne. Ça veut dire il faut misala nga moko autaka oyebisanga dernièrement, moto oyebi ke bosola ne lobi bafingaka ye profondément te, de peur ke lobi akóma na baréserve no ntango bosolola. Donc je pense que baartiste musicien na biso, au-delà ya miziki, oyebi ke ngai nayebaki Wera na JB basololaka te. Bafamille mosuku te ezalaka menake père akumisa JB, mama mpe Wera, ekomi mpe na air crise boye mpe ciseau. Mais toyo comprendre ke bavie wana bazalaka bapire ntango na martyr, tala baoyambaka na bango, tala moyebi bati mpo babula biso bayuma na bango nde mona baFally na baFerre. Fally na Ferre, je t'assure, na telefone basolaka, bakosaka na bango. Mwana mai ndeni naomona bagaulois mikolo baatake ngai te, mwana mai nga mpe na otinda bawarrior baya Algérie, vamos aye mpe, oza comprendre. Mais en réalité baza bandeko, baza bafrère oyo basalaka mosala na mboka moko. Oyo bango basalaka ezalaka lokumu ya Congo. Si je comprends bien, okondamne kulutu na biso Israel Mutombo? Bon, na okondamne parce que eza lokola asekwisi ebembe, donc abeze pene ebembe. Ça veut dire makambo moko esi ekufaki nango, ndeko esi agagnaki na ye, bayebi ke Vivendi asigne kuna, mais yaki oluka na directeur ya francophonie na adjoint ya directeur ya francophonie. Donc ça veut dire esuscité eloko moko boye, bakomi sikoyo kozwa makambo tu Fally ya koloba eya lokola moto ayiba dongodongo ti ata misili ebungi. Donc ça veut dire bacontrat tu Fally ya bando ozwa, babando ozela sikoyo retombe nango. Est ce que réellement mine ezali contrat? Est ce que Afrima, mpo nayoka elobi misa nanga groupe de gaulois akomi okota na Afrima dute oyo ete nde azoke de gaulois ti naleli na bi Nzambe baya bazwi argument matière eye. Donc ça veut dire mpo bandima makambo aFally ekomi mpasi nyonso wana nani? Israel Mutombo. Merci beaucoup. Oyo namoni ndeko na biso muzeki ndenge azobenga ancien infirmier. Azalaka infirmier na Saint Joseph, mais c'est un courageux motu mo boye aye na cop mo boye oyo azomaîtrise bien te, mais il s'impose aussi. Donc apprécier l'homme à son époque, hein. Amaîtrise matière bien te? Te, azomaîtrise matière. Azomaîtrise. Ça va. Infirmier déjà alobaka français et surtout ya Saint Joseph. Ayamba ba malade na français. Mon frère, tokomi bien na suka émission. Bato ba retenir nini émission? Bato ba retenir que vena biso Félix Wazekwa faillite ya concert na ye, c'est dit ya départ ya ba artiste oyo balongwaki et puis c'est dit ya ndenge a négligé stade de Martyrs ya bulaki en terrain mwa Masina alors que ezalaki place à 80 000 places. Et puis bato ba retenir que ngai nazala mobali ya Manike te, ndeko wana bon vent, bon vent basala love na bango na Manike, mais biso tozolingaka ezala hors média alors que ya koya nango na internet ezosala vraiment kitoko mingi te. Mon numéro c'est plus 243 90 69 092 17, wana ozwi de longues jambes. Merci na bato tu balandi biso, merci na Willy Mouché Nicole Damboka, merci na Gentil Kasongo mon vieux, merci na boutique d'habillement MHLMB et puis merci na Miliki pour l'invitation. Je pense que Moussala prochainement sur eza ko hésiter te salaka ndo sali lelo toya to informer bato balingaka biso. Merci, c'est la fin de cette C'est à moi de te dire merci. Merci très cher abonné de Congo Winner Télévision, c'est la fin de cette émission. Merci na ba diaspora nyonso ndenge bokotisaki biso na bandako na bino sans permission à travers votre émission présentée par moi, votre humble serviteur, Milik de la presse congolaise. Merci à Madame Sarah Kabunji, la Cléopâtre, moi c'est Aleki, Ngola Namundu. Un grand merci à celui qu'on appelle Benji Nzetema depuis Njili. Un grand merci aussi à ma Passawata depuis Njili. Merci pour les soutiens. Dicho Carlo mise en place et Topesi Mbote. Un grand merci aussi à celui qu'on appelle Fini Sifiji Vasimba, célèbre star ya Njili. Topesi Mbote mingi na l'international Jirin Sefundu Papa na Kenaya depuis Paris. Un grand merci aussi à Laura Bijimini, Madame la journaliste de Safety Télévision. Très cher abonné, ceux qui bosepela qui na élément mpola lelo, topesa merci mingi na Adida Lumumba ezalaki na sima ya caméra kino na machine, na micro ezalaki nga wa bino Miliki de la presse, na mingi bino mingi, bien Kazanga, merci pour l'assistance, je t'aime grave grave grave. Un grand merci aussi à ma maman chérie Dorothée Kabouya, merci pour tout maman. Topesi mbote mingi na kulutu na ngai le professeur Jean-Jacques depuis NPP. Grâce à vous, je suis ce que moi je suis. Ceux qui sont assis à Zongite, moi bino tokutani mikolezo ya protégez-vous bien, on est ensemble. Merci. Les humiliations que j'ai tolérées, cela n'a pas suffi. Hey, papa, Simba siko. Nyama na mutu me fwana. Nyama na mutu me fwana. Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV.